peuple kongolais yango nazali koyebisa bino oyo oh, ezali parmi de recomandation oyo oh, ezali parmi barekommandation caere abomi biso oyo nyonso bozoyoka tozali koloba awa balkanisatio boyebaki bakombo te parmi les gens la numero 1 soki mpe balkanisation esalemi moto akosala chef kuna azali nde camere soki boyokaka ozwa mwana ndenge boyokaka azali nde camer aza kosalasala makambo na nse na se na kuku azali na objectife na ye yango camele wana ifo totala ye bien tokoki kondima mboka na biso ekabwana te peuple kongolais ezali ngonga ya biso nyonso tozala uni bolanda ngai mbino message bino baluba baluba boyebake bozali komisa aproprie na félix est votre frère félix il était né avec balouba mais il nest plis moluba quantdvie chef de l état tinet pli moluba mai na bireau ya félix cetle balouba qi so entour de félix je parle ça ce nest pas une message de division u tribalisme nazali koloba message ya unité nalingi nde boyi bacomprendre que soki ndeko nayo aom de oza mngala oza mubembe ozali muholoholo ozali munani oyebaka ke azali motu ya bato nyonso boyebaka yango bien akomi motu ya bato yonso a soki akomi mtu ya batu nyonso toyebi abotamaki na bino saval mei akomi ye motu ya bato nyonso cetàdire nalobi bonda kelsac nalobi soki félix asali mabe eza baluba oyo bazali baloba oyo bazali modere te baloba oyo bazali komona te bazamona kaka tout va bien mai na tou va bien mboka eza kokende félix ye moko azali na kati ya prison ila besoin de être libére guaradier grâce a epampa paster moluba ki ya kinshasa paster mukuna bozali kolanda ndenge azali koloba azali moluba ti azo mona makambo ndenge ezal kokendela paster mukuna féliitatio naybi oza moluba ozai modere fliitatio paster mukuna tozali kolanda yo bien na mosala oyo oza kosala na kishasa Et tro ce trop oyo balobakana na anglais eno s enouf tolanda paster mukuna na periode ya kabila abana koloba te mei na periode ya ndeko na ye moko moluba paster mkuna azolobela yango polele tozali kolandayango e ezali mama boyebaka yango ke qelqe sois aa ndeko na ngai mei ndeko na ngai azosala mabe atake nani, nani basigna basuporte minembo ekoma komune soki azal ndeko na ngai docter emolongecha te azalaki directer ya kabinet na birea ya joseph kabila comme expliqe un directeur de cabinet banoe obiyebbasala omu basala, basala arreté obie ordonnance loi komun esongolo ezoobima directer ayeba te ndeko na ngai nmi mwilanya me toatake ye na soki biso babeme tozal ko atake nmi ndenge likambo wana asali pourkuapa bino baluba bo atake ndeko na bino bokomi koza eh, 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 félix eh, kabila aomi

nayebi ndenge tisekediakufi nayebi tu je nepepa revere setesecre aujourd'hui yango peuple kongolais lar et grave partage sept message ezali kopesa biso pasi meis tokolonga peuple eganye toujours bomoni camera akei na rwanda tobandaki koloba papa mobaki alobaki bamosusu balobaki bato bandimaki mesiku oyo opolele ebimi epreve ebimi ye mokwake kumitobola na rwanda barwande ba baarregistre ye mpe barwande vatindeli ba, vino bakongole e eh, mboyoka azoobenga james abeames kosikabarebe grand frère cameela plu de sx a toyebi yango age na ye oza mona ngai navandaka na camere navandaka na camere imeuble moko je conneises enfant meme mwasi na ye na bana nayebaki bango imeuble moko oza komona ndako te immeuble c'est paut vousdire que motu na motu na appartement naye camere en ce moment lay azaana ndaku te agenaye wana plus de sx0 aujourd'hui mais azookene na rwande azo obenga grand frère james kabare son grand frère james akota na afder na kinshasa akomi chef d état major na qinshasa ilavai 25a25as26 ccule date wana jusq'aujourdi sekel âge mai calcule âge ya camere lelo oti ya camere atelemameme na james cabarebe nani azali azobengaki grand frère nsoni te mpe azali kolobake mpo na ko renforce bomoko na biso ya rwanda na kivo mpe alobi bomoko ya rwanda na congo te alobi na kivu C'est pour vous dire que Azali na projet Moko à Ayebi. Kamera c'est un traître. Il est notre Rwandais. Peuple congolais tout la muka. Tozali Kolobela Bino, Bodekoyoka. Partagez le message. Et longa Ezali Abiso. Projet de balkanisation Ekoci Mate. yango bazali komona barwandais bazali kosala tovanda esika moko tosolola kimia ezala tosala boye tosala boe mpo na nini paski bamoni ke ya solo nayebisa bino vérité se la vérité bamindele bandimi projet ya balkanisatio me bazali na kestion kestion naoti koyebisa bino yango wana yango balingi baneutralise kuna baya kutumba baneutralise babilenge na biso bazali kobundana manduki baneutralise bango bakolonga te bato wana bazali banationaliste balingi mabele na bango bakokoka biso te bameka moto ekopela bameka nazali koprometre bino peuple kongolais moto ekopela yango nazali kopesa message oyo boyeba situation ezali koleka na mboka na biso laire est grave tala ancien premier ministre mozito alobi tokokende na rwanda kobunda na rwanda parceqe kuna nde mobulu ezali rwanda asali nini asali manda dari ya kokanga mozito talaguverneme oyo ezali irresponsable présidet de la république na guvernemet na ye basali ata déclaration moko te etceqe congo ekoki kosala manda contre un officier abienélite ruandais ekoki kosalema ko te nde mokulu wana félix akobima na pulupuleplekongo tala gouvernement responsable ya amérique bairanie ba, babomi un ingénieur américain omoni un américain bairanie bake kobeta mabanga na ambasade ya amérique omoni ndenge babomi ba, ba, de ba, général deuxième personne babomi ye yeah. parce que bayebe celuiqi àabs babomi ye mpe balobi tobomi tala guvernemet responsable ya bairanien balobi obomi mutu na biso toko repondre batindi bamisile contre amériqe etceque kongo impe faire sa felix eh. oza kopesa biso soni ezai nsoni bamama bokumisa nzambe soki zemi elongwe bapapa kolela te soki mwasi nayo abemi zemi anefu ma zemi wana elongwe eza ntina nzambe ayebi comme expliqe un présidet comesa ooza komona maua ya bato na ye te boye bangabia idpeseidpese na lamuka obi efashi elamuka nayebi ke bozali na konflit mpo na baintere na bino wana ezali afaire interieure soki ekomi afaire nationale tosengeli tozala ini bozoba elongwa bato ya fayulu oy bato ya, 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 ya chisekedi toyebi ezali afaire lokale ezali afaire interieure me soki ekomi afaire internationale exterieure bandeko na ngai

ayebi congo inya personne qipeu faire nimporte quoi ila donné sept occasion azwi autorité ya kofungola monɔko alobaki na pesi manda contre mozito e motu moko asali déclaration te ce moa docteur emolongeca la première personne ekotelemela biloko wana tivoi faiblesse dicongo tozal kokende wapi le rwandais il vie au congo chaque jour il tue leja kagame aza kotina bato na congo azoboma eh? baboma euh, colonel ndala mamadou congo lisalaki réaction nini tala iran babomi colonel na ye général bazalaki kosala réaction bagénérax boni baboma ya congo na rwanda ilny a pas de réaction de notre côté gouvernement irresponsable peuple congolais to namuka ava kopona mutu kovote mutu tala mutu wana azali mutu ya modele nini lelo rwanda ezali kuya kotelemela biso ngai nazalamutu yazu eai alaialshilebesa bino oee ngaiauu l parceqe fayulo na baparti ba, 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 politikue na bango bakeki kosala baakoro na, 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 na genève babosanaki biso bato ya este bazwi rwandais bazwaki camere roandais bákende kosala na ye bakor yango wana ebebeli bango mei babosani biso baautoctone tozali kobunda na mabele olibábenga motu moko kati ya biso representa akende kosigne na, na, na koté ya biso andimaki te amoniam ce sont des forces négatifes o est pas besoin de sga ce la c'est pourquoi mo jevudi je, je nepas ni fayulu ni fachi mai na koté na affaire oyo rwande asali komeka kotelemela mozito jeconaise l affaire extérieure oyo ezali affaire intérieure tokobunda biso na biso bana congo mai oyo etali libanda biso nyonso tozala bomoko to atake monguna notre pays eoie cest notre responsabilité déliberer notre pays peuple congolais biso nde tokosove mboka na biso makambo oyo ya kokabwana fachi lamuka ekosunga biso eloko moko te yango nalingi koyebisa bato mosusu ya idpc ine rasone pas bien bango bazali komona soki parti au pouvoir esi ekómi parti ekómi parti ezocontrole mboka te ekómi nde chef de letat ne acontrolaka boyebaka na amérika ese si badémocrate si bazali na pouvoir maitravaill pour tout le monde mai na congo cet le contraire oza komana ba ndeko na ngai no mboka na biso ezali ocipe o ne peut pas accepter les ocipa de nous dicter ilfau to lamuka partout la bouzete félicitation banacongo felicitation diasporat na mosala bozali kosala kutu ata bafinga bino bafinga nayebi barwanda bafingaka ngai mingi oyebi mpo na ni ba nini baza kofinga parceke bayebi eloko baza kosala te mpo na nini bazazongepa na bango te kaka moke baya na kongo kaka moke bayaka na ongo mpo na nini soki rwanda yango ezali develope mpo na nini bazwaya na ongo

kende nsima kuna na sikuna omona ndenge zali salite bato nyonso bazaeza be wapi barnbazoutabango te so bazoutanoibayonooybebilieernd bazofuta bango ben te c'est pouriaaaonofyoyibaa konoo pas ant non trop c'est trop a a boi, Kagame baba kagame n'azakoyokanga bien kagame qui m'écoute très bien ozakoyokanga bien n'azolo ba na lingala ba traduire yo parce que n'azolo ba qui m'enseigne n'a su bien moi je n'ai pas peur de kagame kagame devient qui il faut neutraliser tout le monde dans la, dans la, dans la région ouganda hein? il y a un y a zaki partenaire na il travaille avec ouganda hein? eh, tanzanie problème burundi kolo ekomi mboka nini une seule personne na région ye moondeazaaesquaet quoa sa no écoutezmoi très bien peuple congolais kagame ileté reber en uganda ok moa doceur mlongeca je suis patriote pour libérer mom peuplee mto akotlemisa ga parcee jesuis bien prépare naza kosenga bapeuple kongolais tozala na bomoko totika ba indifférence kand nocontinue dans sept divisiolà nde yango wana monguna azali koprofite biso kima na nkolo ezala na bino partage message oyo boyebaki elonga ezali ya biso meme mindele bayebi position ya peuple kongolais peuple kongolais tokolonga bamarshe eontinue bobimaka libanda soki mwana, mwana mboka moko alobi marshe marshe biso nyonso tobima kosoutenir e idé wana la paix de dieu so avec vous ingetabana congo peuple egane toujours merci nde mboka nkongo mboka ya ba nkoko